Avec qui? Pas bien. Ah ouais? Eh, elle a un peu de moi bien. Tu veux que je t'amène chez moi? Oui. La mona maman, la moni papa, la mona bande combien ça nga bien. Vous avez déjà dans mon bali avant là? Oui, nous avons des garçons qui ont vivre mais chérie, ils sont importants, ils ont déjà le passé, non? Bébé. C'est papy. Ouais, c'est nga so na lingi mutu mingi. Nga Hollande la vie na vraiment de près place nyo so alikana place so na. Ouais, ezana mutu mo ebisanga ke oui, la fille aux otambola na iwana, to mona ke dana garçon mo boye. Tema pesinga kombo ya papi ndi na kana ki kombo wana. OK. Pata mokili. Mon ami. On a pas vous a toujours kana bonne. Non, même pas. Même pas. Nous avons bonne ce qu'on a vivre en Onde. Nous on vivre une belle été. Nous sommes ni kambal moko, na kambal moko. Vous avez besoin de mayo na mokili nanga. Na mokili ndeni pas bino. Oui, na benga ngo mokili nanga. Vraiment. Qu'est-ce mokili no poza pas bino? OK. Normal. Mais ina mona pas bino pour la yope, ozwata mona pas biso. Donc quand on est dans le bas, on ne comprend même pas pour Nia. Donc depuis la journée à Boleka à Mambata, à Kipa, maman na bango, à l'obis maman bango ce qui m'a ramené donc maman bango ni ko sentir ngati. Parce qu'il y a un jour à benga nanda kuna bango na ki, maman bango angalinga, a bengi singa même. Donc à benga ningai, na comprend même pas. En ce moment dans le bas, donc bambongo non, Nicolo est comme Jomo l'été comme mon na Nicolo na bambongo. Na comme presque prêt puisque na bengi grand tir na peine allemand de biche tchala. Maman a blessé ma vie. Non, papa m'a mofan na renforcer au balania. Donc Sylvie en ce moment dans le bon presque prêt. Yango na comprendre même pas ni a yambanga même pas na téléphone yo a moninga na e. Ça tout pardon vraiment donc sur la lukio. C'est-à-dire au lukela nga solution. Papi nga reçoit na nia. Non, soit na nia mais bon, qu'on se décourager dans le thé, qu'on se décourager dans le thé, aux amobali. Nga mono luka, ni aza camarade nanga, amuninga nanga lelo te. Yo ebi place ni to bandina ni ya ti lelo. Non luka kana sola na ye. Mais donc ça là tout vraiment Sylvie. J'aime trop Nia. Donc on a les lèvres makasi. Nga sola ne kaka. Nga sola ne kaka. Nga sola ne kaka même te manangeza ni ya te Sylvie. Nga no sala kandi mame na koki ko assurer on a te mais toute fois na sola na papi. Yo zala ka calme. Si naïna na calme mais ça là tout ka andima ko. Hein ni andima parce que sans Nia donc je n'ai pas la vie. Je l'aime tant Nia non? Mais papi, on est mutema net, yo mo ebi mutema muntu eza ngate. Mais nga na bisi yo na assurer yo que non ça les fond. La soana Nia. Pour monter mes années, ni m'ton dimati. Yem ta kondi ma pas ko boya, excusez. Donc na mon est comme moi dépassé, ça calme tout là na. Non, je même pas les temps koliaka. Donc trop nia, trop souci. A décrocher que même pas si na pingue na téléphone, ya manga même pas na habite même pas na sala keli kambo. Donc na ngani ya makasi, na sala nini nia. Mbata moke na bolika, mbata moke, na bitika mbata moke. Fashi makasi boye. Hein? C'est quoi dans ce quoi? Ni alingane bon te. Bino pe mi bali avo baby ça. Faut bo za rappel na maîtrise. Likam ke mbatata. Fallait pe ko betati. Papi. Nena tunu nanu. Problème yo zo kana nia. Ko biso to ba camarade ni mais na na kati mtema nete. Problème yo zo na nia ka mbatana. Biloko nyonso Nadine yuma mama na Dylan Malango atindi akomeli na mona WhatsApp na liste. Donc au fond la colline ngati ndengo message okei agence ote komivwa kokosala no kutu te Olivia. Nyonso eza écrit. Na ibo pe malonga te periki ka depuis na zwa o komaka lika munyonso zo surveiller. Kasi te bayemba ni. Donc faut te dire dongo ata misili. Et ça après aller qui c'est bon. Te bakomisa na nkundi. Na maboko akolo na ngo. Yo yana ngo ngolata. Après ya. Yo ngo chuba. Na mona ka se ekomi.
opesa nangena profiter na bon numéro tozali po okomonoka mutakanda okomaka mutakoganga nanga mona obango na ebite bana bosukala bino nde bocomprendre nga malamu te yango wana bomona nga nakoma mutakanda kanda ya nini okoma na mo okuna bana na nga yoleki na nga voilà mais tokomo obanga oseki yanga nya tosola concert bolingi makambo oyo nga nazosenga te Regarde, il y a la race qui est kitoko. Il y a tout sur l'oxygène. So bozo sala makambo oyo ezopesa ngesengo nozaka mpesengo akuseka so usaba kabunga no sipete nozaka mtu akanda kanati bokebe age nanga pezo pusana ba aveze ezo kipe lisusu te ale temps kanangingo te ya yo fozala osala musala makasi faut buka pe ba mbuma pona obuki te juste amen amen penza fait ça ba kenda kasi ko nakende nto sola pona mwana yoko kina nia mabe ya nanga okina mwana mbangu mingi ya c'est comme si ozo ça les choix en plein 21e siècle ya nanga nous avons tout tangi ola kisi biso ba vertu ola kisi biso muto ozandenge nini ngawe mama bokola ngati tina mimona aboye pe na tala ngabi si c'était pas ma sœur engozandenge yo c'est la mona choix okina lombangu mingi obengani papi ogangi atili bada bazo kabiso moi je le reconnais asa ki mabe pour comme un niveau tia beta mwana et puis m'battant comme un niveau destiné moi ça que ça qui penza makasi mingi mais après yaya c'est la vie yaya on est africain naza porter mi balo babeta rabasi mais c'est arrivé africain des synonymes ya bobali abetaka mwasi alobi bongo te na bina sens que ça yango soso azolela ko tout le monde a mérité des secondes chances alela kaka so eza mambo papi vous comprenez yango te que c'est un mauvais signe ndeni ya en aucun jour ya vinda nga ya na ona kosala ni ya choix na kosala ngote nalakisa kende ba directive nini o ya kokozwa par rapport à ba choix o ye mo ça moni ke vous comprenez nga mabe elingi koloba te ke soki na lingi papi te to na benga na papi awa to na tchanga makele la po na papi nde nazo sela ni ya choix non je peux pas les faire andeni est-ce que nasina kota na mutu awa na lobi na bino ke enga na lingi ni ya na oyo non te na sango te na tambola na ba connaissance ya minene ya makasi oyo leki nango yebi soki ngi yo kutuleki na salela o choix te nzonga ndeka mwana nga na boti non ba choix ezalaka ya bino moko nga na pesa kaka orientation conseil pour que lobby na bino ezala bien mais on dirait bino bozomona kaka lelo bozomona musika te yo yebisanga jusque là lingi papi asa aveuglé par l'amour ezolekelanga papi aza wana papi asalaka te papi atanga te siko yo yebisanga nandimaki parce que ni abombaki tout ça abombaki siko neti ya bongo kokende kobomba likambo nene bongo kotia mama na ona na libulu munene ndenge wana vraiment poka nyonso wana ya kobibasu mama azoba donc yo yebaka na yo nayebate ya nanga ngapi nayebate na komanzana nayina betelo porte na 23h avant nga habité lobi po comme passer vraiment une journée nga habité natika ya lala en tout cas pour na wana alela kaka allez la caca je ne veux plus de papier ici la boy il s'en sort bien malgré t'inquiéter mais ça métier azo s'en sortir bien année un métier parce que jusqu'à preuve du contraire c'est moi qui fais tout pour lui kutu nakoma ko calé moi makambu mususu pona yo yebake akomi pe ko dépendre na nia na sa mukolo naza tukolo comment dépendre na nia moi na biso ya moni vip ko ko na ngomba na musiba ko na hote yo ke si vip to ko na ngomba kinyo so ba ko na
to message na biso na vie au moins $100 argent de poche moi boy ni ndalinga ni mbongo wana koli na moko nso ozombo ki kaba facile e bino nde bokaba apamba pamba ti po boyebi pasi neti nga mutu na kembi po lelo bozala boye ndenge boza si nakomaki na niveau na bola embata c'est-à-dire absilikaki trop makasi kongalanga na miso ya bato nalobi mais fanda sui loba maleme non komofinga ngai insulte ngai na bi oh mais il même pas bongo nadui le temps na boli embata après quelque temps mama abengisinga mama susi abengisinga na ndako fona yaka nayi na faina mama susi azui même peut-être nga nadui même pas le temps koloba ko s'exprimer devant mama susi angalinga abengisinga même abi non yo pesa ka $50 nini obetania le pourquoi ozana nini to ba suntenga makasi na même pas na choix donc na lobby na benga kaka yo na expliquer en tant que mobali malgré tout wele kinanga mo mobali mais même pas ni azako insister ka kinona bima na bi na même pas na mbongo à ce moment même à moment on a le logo à ce moment na presque prêt j'ai fait une semaine na obengania a décroché que même pas appel. Non, on n'a même pas. Donc, on ne comprend même pas qu'est-ce que je peux faire. En fait, Vengai, Marambo Nyon Soyo, le bon Royo Konkapana. Na Okango, ni pas maman, ni pas ni ya Yemoko, ni pas ya maman Lekinabiso, nani, Pekops. Le problème, c'est quoi? Maman Nabiso a commis à Joakani à Lukola Liki. Maman avakani ya loko je sais pas si on a benga na lo bango lisundeli ngai naza petit frère ya mwasi na yo mais façon nga nazwaka lo kwa beau frère te nazwaka lo kwa grand frère nga propre ya famille ni ya akosala makambo par rapport ya mama te ni ya za mwa mketa za mkolo ni ya za majeur donc ni ya akozwa mobali to akoboya mobali to kolinga mobali par rapport ya mama te donc mama kosali ya ni ya choix te na mukuse makambo nyonso lobi je t'assure que na yo ki yango te yo ni mtozwa ko apprendre ngango awa mais elono singa ove papi zaka mobali zala na wa l'aise ngano jwa ton swana mama na bi mama je connais bien ma maman ayo kangai maman même ane likolo même azana asiliki na niveau nini so na 8 ans et ovandisa maman c'est non maman kambo ezabu na talisi vraiment na ba momo ezalaki aza à l'aise donc je t'assure que makambo ele kanango très bien non sur la peine nia parce que ni yemo on a remarqué comme ba silence ni aza trop chambré to vanda yemoko place au bato bazate na remarqué comme je savais pas que vous en a problème entre binomi balé oui oui c'est que ngai non. Même là, on comprend dans le jeu. Vous avez incompréhension quoi? Oui, puis bon, comme ça. Bis de bimisi ici. Le bis de où tu es soirée. On boit un point. Nice. Ngwa. Pour te yon to zaya ola. Te na tout ni yon to zaya ola. Comment on te mo comprendre boy poignet ça roninyo. Ça Si puis ka boy ta. A toucher nga. Pour na munene to ça. Nia. Tu m'avais dit que oui, tu vas pas sortir. Obimi ndengenin. Nazo solana binote. Nazo solana moi ça. Et pas ça le binote. Au comité pas binote lié privé na yo eh. Ok wapi. Mais chérie, nous sommes kasi ko le boza ndako. Nous qui peut makele ya télé ya TV na ndako le bio. Les importants ok ou wapi. Bien te. Le qui ça ba camarade na yo. Ok. Tu tournes à la maison. Oh. Tozo zonga ngana yo. Regarde-moi très bien. Ni ato kende. Ni ato kende ponga na. Ah, ni aloba rapet. Loba rapet za nini ngo. Loba ka. Oza so ba boy poani. Ni adanga ya pesi mkongo boyo so baluki oke. E papa ko dongola ngatenga na ngamo sino to dongola ni okende. Okende. Dongola ngate, dongola ngate. Obi yoko, yo. Mo penzako.
nayeba te lo moi makasi biso kati banzala biso to yo nzambe na ngai fanalia na ngai ta fufa moto ni ya mwana akomi zoba mo mais grand soir azalaki boye te blanche parent nyonso na mokili oyo ase abundela bonheur ya bana na ye eza na moboti moko te oyo akoluka boti bana na ye atangisi bango baclasse après azomona vi na bango ezokende na kotengama vi na bango ezokende na kobeba mpe ye afandi tranquille amoin ke ayeba likambo ye moko na nzoto ya bana na ye to na vi ya bana na ye parents oyo bazalaka bango mpe na misala mabe wana nde akozwa kimia parce que misala nde nde ezosala na nzoto ya bana na ye etengamisa bavi na bango ebebisa bavi na bango. Maman, il y a un problème? Il y a un problème sérieux ko yo fandi na mama no mingi yo yebaka te soki elobeli ya mama no ekomi boye seke il y a un problème il faut mama no asala elo dessin lelo bino nyonso ndenge bozala bomona mama makambo makasi mama bobo ezalaka kaka mpo na bonheur na bino na honneur na nga tala ndeko nonia makambo na ye na papi eza boyeboye nakoloba nyonso tute yo moko naza sur oyebi makambo nga na otaki kosilike na papi dernièrement ana tobokaki nabengani ye na kati ya lupango mpe nalingi lisusu te komone na nia mais nazomona neti ndeko na yo azocontinue kaka na papi oza leki na ye nabota bino ka bino bon lelo soki vi ya yaya na yo wana ebebi eozala mpe pasi mpo na ye nalingi olandelaka yaya na yo malembe oluka nano oyeba situation yaye na papi ekoma ndenge nini bakabwana to bazalaka kaka naza na besoin nayeba ngo mpo nga susi nanga ezali bakabwana mama naboyi te nyonso oyo olobi ana eyelakisaka donc oza na susi biso bana na yo tozala bien nia amwa moke te nia aza mokolo nalobi nayebi te mama oyo ozali momolo bosiliki naoloba pe te na sensi ya okotela nia mama nia aza na age akosala shwa ye moko surtout na bamakambo ya bolingo boye aza lese asala shwa na ye moko ntango bokomprenaka nga na nsima mabe nde ntango nga natombokaka makasi mpe toyokana asu na bino te place moko te nga nasaleli nia shwa yo yaka nanu yaka ngai nasalela shwa ya mobali sikoyo na ere nini nga nasaleli ye shwa naoloba na sensi nini naoloba nobake nde olobi ke nia azala continue su te na garçon ebima lokola acontinue lisusu te ayebi ye moko mpe na sina yebisaki yokanisi eza likambo koboma nga mpe nayebi yango deja mpe nakutana mais nazomone kaka suspect nazomone kaka suspect so nazoleka na couloir na butu ye telefone kaka makambo ya bolingo siko mutu nde oyo bazwane makambo ya bolingo wana nde nazoyeba te mpo nga naolekaka na ngai nde ya koleka mpo na age na ye nakolandela mpe bapele ete mama ti bovanda mino boye bootangaka kombola ngai totanga kombono makasi mwana ngai mpo nalingako mpe makasi omoni makambo papi asala eza neti mokuwa nazoloba sende te mokuwa etelemanga awa siko naoluka kantite nini ya mai nakomelela mokuwa wana mpo ekita mpo ekoma koetufenga siko selo mama nazalaka na papi selo mama eza bongo parce que mama mona kosala bapele moboye na babutu ozosolola bakamarade na ngai mama selo mama eza bongo bakamarade tobengana na biso babebe tobengana na biso banini mama esiki nasola na papi ne peso telefone yango otalake nasola na papi te mama kasi nazoseka te mpo nga naomona mosika mais bino bozomona kaka sinon mama nia se ma soeur soki ezaki akontinuera na ve papi wana na ngai nayeba yo nabenge papi mama so ayini moto ayina moto makasi l'essentiel les azorespecte mama papi na nia bazala te moi je connais bien nia na simba ya du fa téléphone ni ya sona na megati mama bazala te et puis non sala o lobi wana na landela mais nga na bité bazala te
tenalandela so bozala na Ah, maman, pour nous ça bon. Mais pour raison concernée payer. Et maman. Tout ce makana gêne et prière. Yo quand on Jésus Christ a tiré qui passage biblique, on a tiré comment en vain. Non. Les acquis qui va me dire, on est va sortir de la Nicole. Et ça l'avantage de peut-être une Nicole pas bonga. Peut-être que tout est meilleur Nicole da bonga. Pour prière et l'autre qui prière est athée. Au coco que le keke na yo mais so comme la place mon pour bloquer. Donc prière quand même te reçoit. Le fait que tout bon don. Même to sonner butu mo bato solo nae. Na FC na bi kende bo solo la bi balé na kamada ya Nicole. O aweza ya kuinda. Ah. Mais ça kamada bo mwana ti. Ko iba kamdi bo kola ki avayo ki poto ba ki Nicole très bien. Ah, utika kaina zeni. Ya Nicole amona sa kula webi botakati. Botakasi sa kula makasi. Siko ya Nicole ndinga zana alikula sa botaka papati. Ya solo. Ya on a na sonde na oyo na iba suki pour oyeba puisque c'est qui meilleur ami na eti. Oh, oncle et maman nous laissent habiter tout na kamada ya Nicole nous ayebi très bien. Là bon ça va, solo to solo non non. Oh, kasi omoni oto zalane na ndako na avant que les potos. Kasi ngana iba mobali wana. Yende papa na ye. Oyebi que franchement, ndenga kimaka na kata ndako na biso. Toyebi kututa kimela nini, amona nini, mobali na tongo mo wazo bilamba na malembe yebo ko. Abenda na kinda. Abimaka bonga ko ese botaka te ko papa na bimaka asupa mona kani to yebiti yebika ya Nicole na ye mobali wana ngai na yo to yebiti olobi te prends grave ezani au moins soka ta mobali na yebiti soki to bekata famille ya mobali yango ngonga da siva so na yebaki famille ya mobali wana na ngai sibe botaka inde na maboko tina famille wana bonga sa mwana babunga address mwana bonga ko matin. Ah, kamboya. Yo pizze tansinya minutes kama kaunoti akalana. Kasi yo zaki meya bami na yo bala yo no bali mumbele na pototi. Ah, obali fili fokonye siko. To lo bani. Bosula ndi na ni ko pesa ke conseil ku ganga na yo badale balokula azana okati lelo. Ayeba atiki mtoko bi mukolo. Ayeba ati mutu pa ngabala ya ganga andinga ni. Mutu mo boye na lingi. Ane bien. Ah bien. Ah so ne peut bien. Obo se kanga point non. Maman. Je suis le beto le solo se kanga point non. Na ba na yo. Ngana bio kata? Te. Ah bien. On ça va que si yo kaka. Kasi yo kata. Est-ce que na lobby? Bon ça va kasi ko lobate kasi ko se kapete tika no va no calme. O kanga. Na oui boy. Vas-y ma fille. Aza bien. Simba vraiment bon. Donc apana oko. Ilo nyonso na osenga. Aopia. Assurer. Abalanete ilo morote. Mais non linga kaka na c'est l'effort aya awa mais so na betele kali solo ya pa biso bungite. Au compliqué. Au boya. Suko ngalinga ki to benga yo bi makalo kwa mama. Oui, c'est que aux gens pour son monnaie. Mais moi, non, je te comprends. C'est la jeunesse, yaya. Au moins, mobile, on est responsable. Déjà, voilà, tu as une question, Billy. Mutumoko, Lingani Naye, Azana Mbongo, Akabila Kayo, oui. On est sur Linga Salaka, d'accord. Est-ce que toi, tu es amoureuse? Olingi? Vous êtes amoureuse, Naye? Liboso de la ndoli mais c'est comme mon na makasi. Mais depuis que moi na nga ya mona yeba putain. Parce que miso na yo et puis là pour la mobile news et pas papi, tu avais ces regards-ci quand tu étais amoureuse de papi. Et simbité et humilité. Même regard. Et simba makasi. Qu'est-ce que boy mutu olingi mutu mususu te, il fallait que mutu olinga ko yepa na binoté. Vous comprenez yaya. Faut lancer l'autre dessin pour comprendre que ça aza moins sérieux. Ah, yaya mutu omoni mutu so azana ba ambition, mutu o azana azo raisonner à venir meilleur, à venir à bien. Yenda linga proposer au monde ba parents. Ya monde papier ça qui n'est-ce pas. Nazo côté la papier te na yebi ke sili, dossier papier c'est toi en terrain.
ndenge moko ma général quoi il s'habite en terrain. D'accord. Et puis tu as l'âge, tu dois faire ta vie. Il faut refaire vie d'ailleurs, mais avec n'importe qui t'es là. C'est compliqué au point n'est-ce pas? Non, condamné, sérieux. Ah, vous savez. Mais oui, avant que il n'y ait pas mon famille, moi, il faut se préparer au lieu de la présentation. Mais il y a beaucoup de est-ce que Baébissi a ça mes premiers contacts, tout le monde a été comprendre. Compliqué. C'est pour ton bien. Au moins, mon bal est en monier. Il y a un coloti. Je suis un colo, tant qu'on mona yé, et là telina yé, et l'obelina yé, façon qu'on aborde parole. Tu comprends s'il est sérieux ou pas? Parce que si on a moni mutu comme jugé, na lobby aya, mon bal est soit ça soit vente, soit l'inga pour mon ba parent noté. Ça montre clairement qu'il n'est pas sérieux. Parce que soit l'inga que pour de faire, au boy ya apone. Pour te bisser à bala hauteur. Ma boyité, que c'est azo compliqué. Que c'est azo panga. Ah bangani. Tu es majeur. Ça va, il y a problème de casto benga, vas-y. Moi j'ai besoin d'un sérieux. Est-ce que le banon de allô? Oui, allô bébé. Bonjour, bonne. Hola muki bien. Ngape nazara na ndaku na vandika na mama. Abaika dena posa bosola nae. Na paso mama. Tinanda mabete alnyeka asola nayo. D'accord. Zoom. Allô? Oui, bonjour, monsieur Zouma. Ouais, je veux bien, merci. Oui, jeune homme. En fait, nalingaki na solola na yo. Daeba nana nindi moi na ngazo traîner pendant ba air naie au Azara Libanda. Non, en fait, c'est ma fille ni que je voulais savoir est-ce que ouais. Bon, d'accord, jeune homme. Ah ok, la semaine prochaine. Bon, de toutes les façons, la semaine prochaine, on Bisani, comme ça, tu vas tout ça. Bon, merci. Je prends congé de toi. Vas-y, elle, voilà. Vas-y. Voilà. Ah, on me donne des matés. Maman. Maman. Et vous l'avez, maman. Et on a maman d'ambou. On a maman d'ambou. Jeune homme. Et mon niga nao. Yeah, faut ça la maman bloque à boy. Pensez que c'est bizarre. Mais on a sur la nania. Sur la nania, elle n'y a pas de pour na you. La lobelania. Alubana et pour aller na bolingo bimbale boza ensemble mais emsunde bomo na ngabo ina za ngabo si fait la loenge mingi pesa nia ba conseil te bobi non ya bongo te pas Wema Silva donc c'est-à-dire depuis tout le temps pour le bailler on le bini pour nanga mais jusque là aucune réaction c'est pour cela na se déranger que na yawa na mona yo na tout en face il y a quoi na pourquoi même pas pour na moi sinangania na linga est trop na linga est vrai donc c'est-à-dire trop c'est trop na comme na sou quand même koloba mingi et si na zwe de solution na bengi loni azuya na misu ya ni yananga ndo yo moko comprendre so na pesa ka conseil to na pesa ka été pour na yo zila azuya aoya kala mingi te zala l'aise pour na bibo ndo sepelaka yo linga maintenant pe bozonga ne makambuteo na beta kimbata on a ça qui bouge. On a pas d'azana. De l'autre jonga non, mais c'est bon. Parce que vous avez ya. Olinga bon, on est fait on commence à mais vrai ça va vrai parce qu'il n'a même pas y. Ni on a coca même. Bon foot en appui. Ni on paye au tolo ba. Bien. On est banda au point. Ma copine, tu vas aller banda au. Va no ah. Chérie. Pour terminer na porte bonne. Bien besoin. Oh, ni nango ça ni no vanda pas minute na ni ya za poser, za la poser. Oh, ça ni nango. Ya peser non. Na ndenge ni. E to lo babo le pesa ngakanda. Vanda. La personne en place vanda, yo vanda nalo. Ah, osa boni.
Oh! Moi, parce que tu fais un colo, le bébé, ni ah, papi pusana na nukuna ko ah. Na lobi kai pusana na nukuna. Pusana na nukuna na ninga nga mulunge te nazoka ba pema. Sylvia ozwa mabe. Oke Sylvia moi mabe. Et maman so loba et mo Sylvia moi mabe. Ya solo para pesa maman so raison. Mon bali maman biso lingi na été. Mon bali maman so lingi na été. Yenda zabo ko voyage na sala kana braza awa. Ayebi poto te be pa imorte yenda zabo voyage na zaka nini Brazzaville. En plus oyebi copine na sala. Nia oyebi via moi. Tena tuni oyebi musala ko pesa sala na lingi te. Papi ndenga ndeka kendaka na braza asomba ba varese o bala mike wana. Azo komisi ba numéro na sima nda louesa ka luwa ngo combien. Ya vi pa bandaka bongo nia. Sylvie. Eza Nia. Eza masuka na ebi. Ojolete ko shifenga nia. Nalinga ko mingi nia. Nia. Hey! Pinga. Nia na fuka nia. Yo Sylvia so na ebe po benga po bon zoba bona moi makasi fana fana ndako eza mbasuka mino mibali na zoba zobo. So linge na kabelo ko tula zwai. Na zwa bazoba. Nia yo pa na ebite na zwa mo. Na papi yo pe, otikali ofuka mama wasi ba eli oboye, oluka mwasi boye. Ah, futa kuno futa no mapeloti. Et j'ai bien compris que Nazana moi si moko ya lokuta. Oui. Moi je t'avais appelé au téléphone. Non, Nazolo bel appel ou anate. Jour wana na benga kyo, obisenga au passé avec maman abini. Oui, au soleil la maman. Non, c'était pas maman, votre maman. Ezaki maman lek na bini. Oh. Oui. Bébé. Oui. Moi je suis maman lek na bini. Na solo la ki na maman lek na bini. Na nga passé lokuta te. Regarde-moi. Viens. C'est que je t'aime beaucoup. C'est que je t'aime, non? Pourquoi passer à maman avec nous? Oui, c'est parce que ma santa qui nga bat nazana don wana ya prophétie ya soki mutozo ko sayo zarana ye na mona kango. Directement j'avais bien compris que oui, moi c'est dans la personne. Pourquoi tu m'avais passé votre nom? Bébé n'avait qu'un peu sourire en bas parce qu'on a mon effet maman la si maman linga linga tout ça bon on va qui avec sa maman les kaka à alors comment on va sauter? D'accord. Allons faire autant ensemble tout le cas restaurant Motovana. D'accord. Tu m'avais dit quoi? Tu as besoin de T'es comment maté? Le bas n'a qu'à carrément que oui maman naza na zé. Donc si on t'a dit mais ça il est beau. Oh maman. On t'a dit ngam na boti on a mokili. Ngai tu na boti on a mokili. Zemi na on a zoli kaka manga. Oh kutu ya boete. Omoni o peze bandi ko bima na nzete sika. Nde ngana ko. Maman o komi problème soit ta yo. Yo nde ngoza wana mukolo wana ngamoko. Na misu na nga. Utika kati ya pamba na muniko kesanza. Okomi soki balambi boete mama ndaka. Okomi ka biloko moko bo ya posa mama. Maman na roka posa eloko te. Kala wana nga na bota yo mama. Oh mon kala wana nga na bota yo tina commission mama mobimba boye. Mukolo nini oyo yo aussi obanda ko lia ya batusha banda. Mama na lingi so na biloko. Na lingi so le biloko ya soupu te na bona nga ya munene na lina munene te. Yo mo so nga na komo ya munene zo silika. Parce que na le biloko ka ko lingi te. O juste ce que comme pendeni no. Ko contrôler nga le biloko ya mama te. Ah. Moi pour moi non. Ngaza na papi.
Ngaza na papi te na nzwa zemi su ya papi su ndeni na mama. Naza na zemi te na ate mama tika otanga mala leste. Ya Sony. Oh, manga lokola ba prisonnier. Na mekisa mama, manga ngoza sikra na lia manga te a mama. Tele matoke luka. To luka ni nango. Tokende ko luka. Ni nango to ko luka. Ndako papi. To papa papi. Nia. Mama lingi na ngai te. Mama tika nga lingi na ngai te kwa mama. Te mama pardon kwa mama. Mama pardon. Naza na ngoti. Naza na zingu bize na wapi yango. Oh, kasi na kwa nga kasi ba mangolo kwa manga ko molukela mama na tiki na reza nga wo kasi. Bubu ya boye penza. Nanga modela boye penza ta yo ko manga modela boye. O ezala kaka soki basi bakomna banzeni nde baliaka ya bo. Oui, yani comment on kat? Hotel ko la messe za de. Talaka ko la messe za on ka wana. Na musika te, tuza musika te na ndako, tuza ka pembeni. So bibi na kwa paka, so za kusolanda, so na kwa paka wana. Omoni Flat Eden Mark 20. Flat Eden Mark 20. Oza paka place tuza wana. Non mais la tête. La zona mai ki boso na a o kasi ba ko sawa. Non mais la tête mai ya pamba, yo ngama sanga makasi bonde ni. To me la sote tuza botaka tuzo na biso. Yo ke ndaka makasi ba tongo kwa. Wala mwana nga leki na otiko to tongela woni. E bakata jimbo. Merci to ya so kala mingi te. Ya Nicole. Tapi saya kubuat bakata pamata sama. Bakata makan. Asa ki problem mo ya Nicole. Na bo mwana sosa tumbo kina nyosimba. Papa ndo ko kete mama ndo ko kaite. Ifu ba bonde la ye muri matata ni aina mtsina kimkola. Donc tout son asije na biso. Omoni le na sona mbaye no lobby. Na vidéo ya pa baton na tani. Ce sont que aza un mot sérieux. Donc azumuna na maki alingi makasi. Tanti non, ma tapoto sera très poli. Donc s'il vous plaît, s'il te plaît, ngapi et bazana éducation de la piste. C'est comme d'abord nous perdre avec. Antides parce que nous perdre de ni quoi mamati. Libale ya passe ya tanti. Surtout télégraphe na mawula na protocole tiki combien de passe. O kuba likinga botaka o mais atali bango te mete bale tukisenga kai pananga metenga ya yo bananga akote pa malunga pe na libota na ngati yuza sikoso yuza kitenga na ngana sukara bon point nzamba sa batu bazali bale bobota mibale bobota misatu nzamba yebe ki peut-être problème ko boya solution et pesa makaka azola na solution et pesa makaka ntiyebi to le peso ni ebité donc izala kaka tika et nous avons vu dans la Suisse, à nous côté nous avons dans Zamba Weston. Avec Bota Kamer, on a communiqué pour la passe pas besoin d'attendre nos bébés de Sylvain. Mon équipe a coupé nos bébés là, mais c'est dans la cool. Mais solution les cambo, à côté les cambo, on y était mais attendre na gêne, à couper ce solution à problème en gros. Mais quand on a été kandaka liboso tanti, mais toi on est venu habiter. À mes côtés nous avons dans ma capasso. Si quand na toujours que la cantine, peut-être que solution. Et recours depuis le sur ces zones ce qui yoté la vie qu'on raté que ce qui maman a dit na lien mon bobo mon benga on tout ça ba lien ozomona makam ba lien ezana sens tenganzi mela ngote donc ce que papa m'a avec suba yope mwana oba no landango bosko musala prière ezangi nzamba brise ka biloko o moni kiza mabe na prière brisango so ya Nicole so za ka mukolo o nga kuloka mande ya dikwa ndoka papa ni ah non donc là zaki ozomona agangeli mo bala talika papa na zaki tribula yani ko soko agangeli atalika ni ko na misuka ngai ndi dozo sima kambwana donc réponse papa na dozo ka bongo ya mo peut-être que papa na tima na ye timaka c'est pas comme ça que papa kimani mais quand on se lève na bête news on a pas gangeli papa l'homme c'est pas pour nous on a pensé peut-être ça pour na bongo makani na ngeti ngaka na mbi papa na kima kweni kwa ndo gangeli yo mama aboya ka koloba na nga vérité eza mo bali bodo di ba gangela oui tanti mo bali ngati ba gangela mo bali za toujours likolo
so moi c'est comme likolo mobali mobala otema maman motema mabe tu likolo ko gangela na papa kimi so ngono comme sibir na libana na comme kaka papa bino yimo kote azoka moi mobali muso mando pata na Afrique du Sud bienvenue rambo mando begi mukonza Afrique du Sud ya mikaba yo gangela so mobali na mobala za kiboye muka beta ka likof so tele biaza na mwasi mo afoto beta ka likof mobala ngaba monelete tanga sisa bito ko tipete ya nini ona kufila azo biloko na ebenda kinda yani ko so mo la ndio ade ko gwa kami bato ka bani ka handenge wana ko tanti da Silver la tout le monde na soko papa na biso mama akobota ngida kimaka le ben abeta mama maman parce que papa ben mama kimaka mama mais bien sûr on va passer les heures on se n'est pas qu'attendre le bini tu soko papa na bien sûr kimaka mais quand même ça papa na pour lui ba ko mama za yana yo buvande kina ila papa na ndaku oyeba ke fama papa na ngeza place boyo oyeba ngo siko basa la place ni ko ngone kinda to kuta na bango peut-être na nzela na bango ni no mona papa na ngezi kazai ala pas non na ebi ni ko ndo ba ki papa na za na leki mo pa moi si leki mo mobile wana na lisolo mais ko mona fama boto pa parent na ebi ba leki yango pe na tika ko mona bango papa na yana yo mais siko mona ndo ke kuna tesko na oyeba ndenge franchement na oyeba na ebite ni famille papa na ye na yebi yango te ni ko tabo mama na yebi yango te atana ndako ndo yo ta bi mais leki mo mo sa mandako ya personnel mingi mais fait ko so ya na leki papa essentiel ngana yebeki ya Nicolas Sabali atsana azamu bali na ndaku na balo kipete na yebeki kibakwa botuya so ndika mo yebeki bakwe kuya obo prévenir eloko moko bo déjà bila Nicolas mutema makasi na yebisu yo azamu mutema makasi leli mobali ovanda na ye o abali atona ndako place mobali fana mobali oyebite Bonjour maman. Bonjour. Azar Abimi. Non. Nia Azar. Azar Kati. Nia. C'est comme ça la cuisine. Nia. Papa. Omoninga. Na kufa le lote, lobite, lobokuna pete. Mais ce qui est sûr, na kufa. Mais na ngonga nzambe. Bino te mutu bomanga na mukili oyo ponga na boma baboti na ngati leka boy yaka bonne nouvelle exemple na yo yaka ma nazali ko tuna wati nazali ko tuna wana nazo tuna ni ya nini mwana nga zemi makamni obanda ko loba nanga mama na kozongo wapi nga na papi to kabona kala yango de lo résultat tanga wana na Zambila ngai. Nia, mama. Isa nini? Na age na yo penza. Nia. Bakende ko cholo zemi. To benga ngoni accident. Lokuta na age no za accident te na age no propre volonté na yo. Mais awate. Moninga ngai koko ya dehors ya bibala na ko accepter awate naza prête ya oyamba bakoko mais bo gagner tiercé na bino en ordre ndenge nga mama na bino na ganyaka babalinga na ndako libala na nga na kibulenge na nga nyonso na poti bino bana baza ba vraie bénédiction on nzamba pesa babala osoyoka ezate ke kumbela nga bazeni kuna oyo nga bakoko ba batara awa arrange-toi na kutu na poste te na yoka o ceci cela patati patati arrange-toi na kolo zemi wana boluka boye ko couvrir eloko asala mbangu avant que zemi oyo ebime pesa soni ayo ala robokiti et que bime la kuna. Et alors, on a dit que tu as un micro de billet. Ozoyoka, kende ko sola na ye. Poignée. Ezala yo oya mobali. Jamais on va moi ça va pousser na oye na ya qui non.
esika bakoko bata awa eza te okobala mwasi ozwi mwasi no moke epa na yo kuna nde bobandi kobota bala na bino o makambo nini nia ocenga wapi mpo mokili eloba nini telle mère telle fille te elokuta oyo yo nanga eza telle mère telle fille te me monaka mama leki na Olivia wa te bandeko namona bino bosolaka bien na ye te mama ye kutu nde moto amonaka boyeboye kilikili ye nde moto akokokotana kweya na mbeba oyo yo te soki nga mama na yo obangaka kosola nanga obangaka kokomisa nga moninga me ye mama leki nokomisa ye moninga osololaka de tout et de rien ata ntango omonaki yango ebandeli pourkoi osololaki na ye te kosola na ye mpo bolongona te mpo ayeba ndenge nini bokoki kosala kokende kotrouve kolo zemi ale boya kosala makambo avant ke ata ngai mama na bino na ye pourkoi koboma nga boyeni ya na nga mama pourkoi koboma nga nasali yo nini nasali yo mwana ngai mama mpo na nini boye mama nini ezaka papi nia nayebisa ko soki bozoloba makambo soso azolela yakasi mami tolobaka makambo ya papi soso alelaka tokoti na ezemi lelo soso azokontinue kolela or basusu awa balela papapapa te seke babezali nia babeza mwana ngai babeza papa omoni place tosuki place na mama na bino nazokobanga tosuka yango tosuki ntango natombokaka mamotombokaka mamolobaka mamosalaka bo tala siko tala place tosuki natomboka mpona esengo te C'est pour que tu finisses l'été. Mais, ma papier.